Tembesili chaîne moko kaka ekaki masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okope sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu. Bonjour, je n'ai pas besoin de ça. Hein? Tu vas me dire bonjour, pourquoi? Parce que maintenant je suis incapable. Incapable de supporter Bino, incapable de faire la Bino, non, c'est la Bino, incapable de laisser moi la Bino. Allez, c'est ça. Ça c'est quelle famille? Le roi Lelunga la 40 chemise Moko, Moussa le Silingaï. Voilà comment vous vous remerciez. Yom tu moi si n'engage pas n'anga. Tu m'as rassuré qu'Alain n'a pas tellement moi si n'a yo arrosala bien et tout ça. Et maintenant, Ngaï n'a coûté 14 ans mon bal. En plus quel gère à mon bal. Mais même si aujourd'hui la famille nous sala. Mais 14 ans je l'anga mbanda bongote. Crie sur moi. Nous sommes le bas de l'ombanda bongote. Yona yebo kokani. Allez Kiyot. Allez Kiyot. C'est quoi ça? Tu viens et puis tu cries sur moi. Au lieu de que yakofanda ta kimia tozo gangelanga. Eh, boni boko bako zanga na yo comme ça tu na niveau ba logangela ngana muninga no. Il faut respecter ngana za lokwa maman ya mwasi na yo. C'est quoi ça? Oye pozo ganga. Yo za le loko ngana ko zo le premier 30 na o leso na o la tso ala. Oh boni boko yo boko langa. Moi j'ai mon argent allez. Yo boko tala o bala moi na biso na près de ta pamba ba pesa au mwasi. Hein? Yo bala Cardozo. Combien tu as donné? Dis-moi maintenant que je puisse rembourser tout ça. L'argent, tu me parles de l'argent. Yo les sanga allez, yo ko les sanga. Allez, yo ben nous allons ko les sanga ngane on laisse ça yo allez. On a sonité, on y ko zo ganga le fana qui met tout solo la tête ko ba mikolo. To pe kana le kiot. Yo ni mbongo zanango. Yo ba contenir moi mobala na tangaka. Yo ni mbongo zanango. Des années kozona moi okoza la portier na ye. Yo te la position azalango. Yo te la ki mobali yango na te. Yango te mobali za poche. Allez, mobali za poche boni boko. Yo na loko yo. Oye pozo gango tchepe munoko na. Allez, ne joue pas avec moi. Je ne joue pas avec moi parce que na ko beti so film wala on dit na to keza. Mbali boso na suka. Yo na pinana. Na zo mwana leki na na kabela yo e. Yo pesa OK na komi. Yo la ça boss na komi lo kwa kena komi. Ozala na mbongo na yo mbongo mkiono ozala na so ozwa ki ata tanko lo baketika na keko bala o zo na pesa dot. Toi est-ce que ngana zo dot na yo? Ngana tikala kwa famille Cardozo laisse ngani. Qu'est-ce que tu m'as donné? Sac à l'osso. Sac à l'osso, carton poisson. Qu'est-ce que tu m'as donné toi? Qu'est-ce que tu m'as donné? Allez, que ce soit la première et la dernière fois. Oublie cette maison. Bon, ça là où? Bon, ça
nanga. Ça soleil là te qu'elle est pas bien. Soli wo sala ve se ke sala mona na kuna bino ya. Elle est là kuna. OK. Oui, tu as maquillé dans le pas moi si nanga. Yo mtoba la moi. Comme il est allé. Ye wala kutuka ka badina na Cardozo. Papa mbala moko azo abimisa mbonga sombela Cardozo nani asombela Jeep. Yo sombela Cardozo ni yo mtoza na moi sola la kabela mako ba kwa mapangu. Bana kuna yebo no kabela na $30. So ya bela ni ko na nene bonga ya Belino yepe oganga. Tu es malade. Ah oui, yeye wana. Takomba wona ibisi yozele. Mokongo yo ndenge koma kutwanga yo. Bonjour mela kisi de. Kisi ni na mira wana ikusa na ero komokoto. Iko kalmo ba douleur esalo eloko tende. Na kono na ibisi yo. Ba munene te kenda ba masakari. Ale basi. Mineno eza bangambo. Yo pena ko ibisa yo mama. Kade taina yo. Tari yo Kaina benga kiyo po dosura po na makambo oyo ekoleka epaina yo mama akakaka mayele po nali mokolo namona moi liboso mpe nayebi makambo ya mokili ebele koleka yo nabengaki yo po tosala boyi yo kokende epai na yo epai ya mobali na yo na mwasi na yo wana ovandi sipa ebisi bango te mama lobi olimbisaka Maman, naneni. Enga kusinga ba bolimbisi te jamais. Oh, maman isimba te pardon. Eza ona kisa ko saro yo Kango Blabe veut dire itokia. Maman. Donc blabe yo ina makambo ebebe na sima wana. Yo saka ndenga ina ibisi yo ngai moto na bota yote. Maman isimba te jamais. Ekosimte jamais. Na kosenga pardon te, isimba te, même si on a bengi moezi ngiama na France. A olinga te, ngara kesenga mbanga pardon na mobali. Mobali oya ngai. Mama plan ben na yo entre vanda nango. Oh, na lingi na mate. Na lingi te. Yeba comme moi na yo. Yeba comme moi na yo. Yelipo na bolamu. Bolamu na manini, on a lingi na mate na osala te na boy. Poko sa yango te pona. Maman, yende mutasali mabe fois senga pardon. Nga na osala na osingi pardon ni. Na sali nini? Na buki mibe ko libala. Na sali est-ce nga zoom bali banda. Ata téléphone nga contrôle ango. Asa mona t'appelle ya mabe, amona ta message ya mabe. Mama yana mwasa maye. Ah te. Wala bobo tokala. Makomi kuruba yetu. Une bonne femme bâtisse. Wana eza Bible ngate? Ngana nanga na Bible te. Bible yali etero makala moyo kosala te yo vana mamu na yo. Plabe wana sala yango. To kosala yango ngai na yo. Pe kosimba. Oyebi mwana ya moninga na ngai Claudine Lumanisa mwasi ya kwasi godo Lumanisa. Njase. Yepa ndima bongo. Ali mayele na yebisi yo mwana mwasi wana na yebisi yo makambo eleka na dibala na yeme tire lo afanda kana dibala. Bon ma Claudine ba yela epa ma Claudine ba yela mbanda pa ya boss Lumanisa. Ba yela ete? Oh. Ali mutafuta na makambo. Ngate ngana lingina. Ali kutu na posa na yo kwa boss. Ata to sola na biso. Abenga ninga to sola mais pona pardon, niet.
oyo ndeko atata na yo te naboyi te osuku ntango oyaka fo respect ezala mpo bavoisin basali ya bonzuka ndu koko kobelela ngai boye respect ezali te nde ale eza ndenge wana te nabuti bana basa na éducation oyo ngai napesa bana respect fo ezala par rapport ya éducation oyo ngai napesa loba olobeli nakutana ngosa noko Cardozo na mobali na nzela noko Cardozo oyo bon noko nitota noko anani noko alent moi sini Cardozo azongo so pe yana bangwa nakutani na mobali na nzela soki omoni mobali yango Nathalie noko oyo bina yene wala mobali basimba ni boy na nzela ngala bite so bina leka awanga na ye na ye c'est bonjour. Bonjour. Oh bonjour, non il est bon tu ne me sais pas. D'accord, soyi bangate. Oh yo nana ngo ne soyi bangate ndeni. Ya Cardo soyi bingate. O mana yese bongo yale. Bongo na ko na ebi na ko ndi na yale ndene na ebi. Awanga yele. Mama yi. Pe mo bala ngo so no monde. Na ebi forme ni na ko be asa sope asa boy. Azaboe, azatune ni lomo evimba boe. Apne so. Okokate. Ke wala mbalo ka. Mbalo ka dozo. Koko na teni noko na. Dozo wana ngaba mo ndada. Basi na mona teni ka noko na ngana salaka noko ale bina nga salaka. Ala ninga ite. Ako msemba la bote. Ako msemba. Bali bino tikipe bango obele ni bango te. Teni kuna finga ngai. Obele bango mwasa batu mosa noko na ngai osambu sena miso mobali ana mobali ana boya embala moko. Aboye ye muto akumisa mobali ne bonga kuna na misa mobali ne ngana ibise osambu asi. Falobele mwasa libala ozokende na ye mwasa libala. Bonga finga. Bonga na tiki. Eba yo tiki fingete. Afinga pe fingete. Ngai nde sikoyi mabe na moni. Ngai ala ninga ite. Nani? Ala ninga ite. Ya mbona moni tangu soto to kola neko kusala mwasi moko te. Jamais ngai butu na kukamata mwasi moko te na mamo ya buti ale o ya buti ba para na yo. Ngai te. Ngai na salaki na bibi boy mama na koko na yo ya mwasi asa kubunda na kwe. Kepo na bunisi na kwe. Siko yo yeni trombo yo ya Cardozo wana o tu pese ni mbongo o tu banda mbongo. Mobali ngota tina te. Akelo kamata mobali mususu po mobali azali na neba lubaka na français la faiblesse. À la faiblesse il a profité. Mobali musale sili. Famo ifanda kiboye ba chicken combo ba uti na poto ba yeki sasa ba Michou Kento ba yeki sasa elelo oyo yo kamati moso yuba bala mona batu ba yala fête wana babala na te basala ka présentation mabenga okanga lupa kanga lupa ngwana isali nini isali symbole te tu yeba na te ko famille oyo na oyo ba yeba yango wana symbole te mais batu ba uta poto ba yala ki sasa wa pona kanga lupa ngwa isala ma je me dis que femme c'est l'homme mon cœur. Merci. Oh, il salami. Oh, il salami pour aller à Zunga Moto. Ah, mon asikoyo. Confiance peut les gars qui mingue pas moi. Ça c'est la confinement ça. C'est la confinement. Papa makamio zolo besu confinement ya ni. C'est la confinement. Faut bloquer la langue. Oh, il y a bien goûté parce que vous allez bano vous coller le bien. Ba confiner à l'int. A kamati aller à confiner a kamati mobali mususu. C'est la confinement. Papa confiner aller. Ba confiner. Papa tabat bana na ligambo mawe papa ngaka steak sa ba. Na zeli so ina pesi sa ngama na vanda ka so ina pesi sa. Ndako beta yo. Donc il ndila ba moi c'est libalo ba pesi na ba sali la geste la famille kanga lupango. O komi pe na mobali mususu na ndila toujours les capos sotia muno. Kabuya nda sese mo ba je papa nga na ko sambu. Chasi ko tuyo balakati. Non peut balater na salta présentation te. Ate mbala malongana na monate ibongo so ekomi na niveau ibisa danger. Banga so na bali na ozala erreurs. Na za erreurs na mbali na ngwinga ko. Ngana pena ni na so na bali musi moko mobali moko. Ngana ozala kwa ka ozote ya ale alanda soki nini. Nani mwasi moko mobali. Ngai ko
naza mwasi moko pa mbali na ngai nde na abu na ke luka mbali supo apesa ngai yango timu yango mona na vanda na ngai naza na posa kusekisa ngai te papa tala nga na sonyo bota mwana o mi flor yebi kombe balanda nga poka bazala mibali ya bato yango ngala ngati na boy na papa na boy na ngai na boy tiko ngai ya mwasi moko mobali moko ntambi uza kutuna ubali na luteme uza mwasi moko mibali 12 ibo mukolo kusala ta présentation to mukolo kubala papa bakoze ba oyo ko bikati ya sisa songi te papa to bandolo mamboya à l'aise ko yanga ekotini na kati vraiment yanga ni na kati wana Nzotala lobi butabuta mwana mwasi mwana ibutu kitoko ibuta ibu bote ibuta sana michopo en tout cas tala buti ale abuti mi fleur ibutu penza bana ye ta mwasi oyo akusoma mbala malunga ibutu kulia mbongo na libala wabi mbongo na kulia ya nini ya matama wana utema tama lokula ngando ndela ya mbongo na kindumba butsoba ya sakita bunyama chérie échographie alvini Abaye mon chéri, moi mon bal. Moi si ta princesse. C'est un héritier. Il faut d'abord mon bal. Moi si mon bal moi. Donc mon bal déjà quoi faire les poissons. Mon chéri, là il n'a pas banana moi si. Ozo banana moi si pas bala ya okende. Kombo na ngape yakas. Ya masasi ekunga nango. Chéri, je te dis, il faut moi mon bal. Et puis parce qu'on a 3 garçons, on a 3, 4, même 5 garçons après moi, ça y est. Pour nous, comme on président, Kassavou. Petit moi, comme Kassavou. Il y a des balles. Kabila, au petit Fati. Non, balle va président 5 bagouilles. Moi, déjà, on peut savoir, nous, déjà, Ngouya, déjà un jour dans la vie, n'avait pas comment m'appeler mon corps. Oh, Tika. Donc, là. Pourquoi David a dit béni, Salomon va béni, au tchèque comme Jésus, donc tant on peut se moi, Ngouya ya mutu wana et donc capté. On peut se moi na combo ya mutu azana poids et simba. Mais attention, ce qu'on peut se moi na combo ya mutu azana ndoki. Makama belanda moi. On dit y facile. OK, puis moi na combo ya Keba. Elandaka, chéri nanga elandaka. Ba Charlène Kabebe bazali, tokopesa kompo. Mwana biso toko reprendre TJ azali, oui. Toko kodioko, oui. Uzota kombo ya bato ya bien omonique. Ocha papa koba tokocha ye. C'est bokilo nangai. Papa azana pendo ite. Azana chance. Azana chance. Azana chance te boba na bilis bon to na chance te. Mais tout na po ko papa ko babwe. Nzoga aye azana ko. Olimbe c'est pour na le solo na bino. Kati bino muke. Eloko to fanda na ndako awa. Harmonie ezate. Tozo kanate. Yango na baki te, faut quand même to luka kimia. Po ndako soki kimia ezate malamu eozala te. Lipamboli pe koya te. Yana lobi papa Masasi pe mamisa bolimbisanga. Na maloba na ngai nyonso ya mabe na ba comportement na ngai nde na affichaki depuis Mamisa ya yana lebike Mamisa ka luka sika na mutema olimbisanga nazaka yaya ozalik ninge mobile na biso alobaka ke nga 01 yo 02 donc toyokana tozala bomoko po ezala bien. Problème terre, tous on cas terre d'attente caca. Oh, lui c'est bon. Ça c'est un petit bon na mabota, ma so abota mi bene na limbisi. Chérie, comme le bâtiment, ils allons moi na mabota ma. So abota mi bien, na limbisi pas la problème te.
C'est le même moment au bout de ma tête. Problème est que nga na si na sengi bolimbisi même nzambe likolo ayoki amoni donc oa kolimbisa nga te makala likwa mutu na ye tolimbisi ça va merci dans la liste tolimbisi merci tuzoba ke unanipa mwana kopia kombo nani obaki nani kasi mtu opese mo président ou bien ba premier ministre yo premier ministre de Botswana Lumumba tu vas aller na président moi je suis bosso nous quitter na ministre so tant to bota ba président so to mali ba ministre ba premier ministre kasi elle donc il y a mis balinde premier ministre il y a mis ça tout ce que soit hasard moi si soit soit ta botte moi si a mis balé to qui na ba première dame Kalunga comment moi il nga Kalunga ayi non mabo mengo nde muni kombo na zawo ilanga mabo mengo Vous m'avez été égal à Kalunga et ils ont coïncidé les deux côtés. Pas prophétesse. Non, mais comment on peut. Nana qui puisse savoir comment moi na Kalunga. Excusez. Comment ça là c'est que ça comment Mikolo Kalunga. Bomengo. Ma Bomengo. Bomengo à Rosande côté Andoi peut-être poste non wana. Prophétesse. Poste non. Kolobate ke ko nit Kalunga wana baza ba comment on côté na poste non. Prénom de sa malongi makam. Eh. Bayi langa ba bouchon ezala kia wanani. Mi Florie. Ba bouchon edame o ezala ki sala lukuta ngokuru yelanga. Papa lobi. Ba bouchon yelanga ba bouchon la beta. Confinement. Confinement yaka. Non confinement. Ici ba confinement yo. Non confinement. Yaka zunga. Alors il évite de nous avoir ici va confiner. Là on si va confiner yo. Mi Flo. Yale. Là kitchen. De nous avoir aller yo évite. Yo kombo na yo iko isiko yo confiner. Ba si va confiner yo évite. Kabuya aliki na ntia akuti kadozo na mobali mosusu. Pe Kabuya tuni kadozo oyo nani mbali wa kadozo lobi oyo mbali na ngai o mbali bongo ya bongo nokwale ali nokwale na bilonga na lingi yesu baza mukusi bona ba konki ni be asana ba konki boye za na bilonga ngi tuna mama kala wana yo bien papa Cardozo a commencé à vivre déjà ngana yebi nyoso tuna puta na mobali wana et pas na bango ba bengana ngai yana mwasa finga ngai ah ma bolanda te Cardozo ça disait la go normal ça la ça la vie na ye ngape na ça vie na ngai c'est pas la fin du monde donc c'est pas nous allons en confinement et ça mbali musa dans la place la fin du monde te la vie continue c'est Cardozo azwa sa vie na ye c'est pas grave et déranger binoté OK oh muni ndako kuta toilette bona zo lobela kuté utika basalika na zo lobela kuté ukomi na confiance kufanda mengi ndira esprit na yo ikomi utika na lupango ukoma kufanda wa peta fina yo donc itika la vraiment a na moso yu kamata moso yebi lupango na bino mais moso yebi ba asa kusala acte ngona aller vraiment luba isana ngona kuté na yibi mobile na yewana era ukena yewa papa na lobi bon pas ko ko mesana na lupango yungana suba uzungi pa na bino usa n'importe quoi na mwasi oyo mokili yebaki alia mbongo na yo tango zo kusala asa kulia mbongo na yo famille na bango asa kulia mbongo na yo usa kulesa bango kulatisa bango so asali mabe mobala sona sanga nini telema ukobi trop muke ufanya ndako boy uye toilette muke ufanya ndako boy uye toilette na yebite so kukamata mwasi moko boy uzwa mwasi na quartier oyo to uzwa mwasi butu oyo bomba na wese oyo oyo ku satisfait awa ou satisfait pas aucun papa oh boniko transaction avandi awa et ça la ngese na ndo futra ndako $2500 mais eza vie na ça erreur na ozo mongo nyo surtout na opesa mwasi lelo mwasi na salinga coup c'est pas un problème lelo mwasi na lingi mobile mususu okuti mobile wana kukanta na ngaite c'est pas un problème papa c'est na yeba on da kala na boye kala na bebisa mutema na tu mobile te na super wa conseil abate belé chaque jour Edith Niande azozanga tiko conseiller nga azobenga ngai mwana mwasi bato zobebisa ba mega na ye ba crédit na ye on a toujours consoler ngai aisanga no za mobali c'est pas la fin du monde nzamba otika ote na za mutu
Pasteur, j'attends fou. Ah, on dit qu'on a la prière. Tout ça, la prière. Tout ça, la prière. Mais, nous avons un petit peu de je pense qu'il y a un pauvre. Sois là. De l'eau toilette était trop, c'est trop. Trop de toilette, mes décisions qu'on n'a pas moi, j'ai aucun mataté. J'ai une solution. Quand où est-ce yo monnaie là, anniversaire facile na yo où est-ce aujourd'hui confinement. Comment tu solution à moi si dans la toilette, pas d'entrée, pas de sortie. Il y a un côté pour moi, frère. Ça on connaît comme ça, on commence à sopa. On imagine que bimato que na utoka mai na libulu. Mi pese la toilette par rapport à moi. Boniko. Eh, nzapela ngai, tuna lobi yo na lobaka. Tuna boya yo ko lekisi ko kumisa. Oh yaya, babloko ngo yo kumisa to mona ate. Reva liboso. Roman kitoko. Mama so to sisi ya to koti na ndako. Na lakise ba koli ba tindingi pa Pamela nzala baka. Mwasi ya Lyon, mwasi ya Malonga mama. Eh, oza relation na ye. Atinde ninga te. Yo ne relation. Femme seule. Et non va regarder. Réservé uniquement pour un homme seul na ye. Na zoyo na bakiso pembeni na ego sa relation na ye. C'est l'autre. Ngapi na ça vient na anisendo mbasi na c'est atinde na ta babilo na. Na monopole atango. Soigner relation na yo na joli kusala. Banda kenda États-Unis kuna. Omoni bino onde suka. Eh. Vous avez concentré dans ma solo, hein? Ata porte ninganité. Nazo kaka ni bozo banise ndombasi. Pamela nzala mwana nazo comprendre. Nzala baka. Oyoki. Pamela na yoki nyoso na oyana ngamba lemna temi abota la ngati na moto ta mona ngati. Ya moto ta kumsi na camarade ni femme saine. Ya na biso fanda oza normal malile ya te. Ya fanda. Ya manisa. Secret ya. Ya na sambelo ni. Mama malile sango. Ya na kokete la manette dika. Ya. Maman la tiki mo na voiture te na chauffeur. Yep sa chauffeur na biso. Avec sac na ngezas. Yem no kina. Que na que sa chauffeur a fait ça. Ka ça poli. Azala poli. Comment na c'est poli? Ngaze. Mukonya. Na bisenga azala liki ya patron na yo. Na lembi na patron na ye. Je moko bona bimaka libanda na yebise na ko fuisa ka yana zota mo mo si kolo bo fuisa ka yana. Mama kayo. Ata yo bimzana fingi. Ata yo mo kufungula saka na ata yo mo finga ta mkolo. Papa Zate. Papa Zate a déplacé muki. Muki wapi mtu dasi ya umeli bongo. Umeli na ete. Mama sendeni mtoto finga kiani. Ya gaya. Tala kombo. Ya gaya. Ya vide zae wa portate. Mele kutu dina ya kiso ya yo to mo to ke tu. Ya kuna kato ya lepsaza les. Ko bazana ya ka butuni ka be bona pembe pesa mo ya minele te mama. Sasa. Ya ke no cha mu sapina mo. Ebise ebe teke. Moto ya munene na mkeza la te. Ata ya mkezi kisaka. Etumba kaka. Utumbi. Akecha lokwa munenga mkia baki achanga moto achanga musapina moto ebe tenga na moto. Atala za mkia na tumba kaka. Atuna ite. Yoza volcan, yoza allumette. On va penser ça quand la bouge, quand tu peux na mourir. Au pays là on cigarette so ebo. Eh moi la maman yo ye. Moi la maman yo ye vivre. Mais yaza bongo. Babi 6000 baluka 9. Maman, changement na pesa mobile na ngabolingo na kwesa na chami beko na kosela e makambo. Binga te na mwana kuba pesa nga ba stratégie ya ko longisa na lengi na mobile. Mobile atali sike intérêt na linga, na nini na bébé na. Mobile changer la face. Akokata yo fuka ma senga pardon. Pardon. Yo lo bina ni ba baiser de jida wana. Mais ko sa monter basala au camaraderie na mbanda. Mbanda. Ameko na molimo simbita yo na musuni bo lo bina. Na musengi ka pardon tant on pesa na moi affection na profiter na saler ma bé. Ako bimiso pe moi nana. Mustanto. Bobi pinga pe yana binote. Bobi mo ngana ebisebo. Na pesi no mukongo la lele mobile na pesi no mukongo na biye.
mobali na ngai ebise na olimbise mokolo obota po elobaki nini ke ngai na ndako wana na obota te atosaka stratégie oloba te po modeke akomi na suka aomonaka loka mobali akota na chambre nete Masasi akota na chambre na été masasi asimbaka ye te na mungu batie mo citron mi ko so citron bungu akomi nausée masasi mekinga abi akosi ya zemi lisusu ya moto moko bisa moto Baba mekia kanga. On mbisa moto moko yango ba nyoka mela on ba boka ngo kana tomate bimi kitoko. Obaka na ndunda bongi. Obaka na pondu changer ko moko. Ata ye moko tiena tomate aoli yango. Mbisa moto moko. Mobala ko bilobela. Mobala bosani. Ya mami sa te yo lo bise makasi. Oh, changer dine. Oh, il m'a banné. Azana nzala tika yalia. Agolia lipa na ngubati. Nanda otezia na ngute. Di bébé s'il te plaît, mutana passe to tungete. On pese mbongo. Na kabelo. Mon niveau no le lipa karo, tu sais que vous pain coupé, il y a pelu store. Oh ya kinma, tout comme le Papa lia. Ah, lia, bon appétit. Désolé ti. Non, bon appétit. C'est bon appétit. Lia ko kwa kati ayo asuka yango ya soirée. Oh, quand on voit ça. Non. Il t'a dépassé la ndina mukila. Il t'a passé. Tu passes quand même le mukila. Ah, bossa na esti la terre. Même le lien de l'antenne. Et là on va saler le national. Azolia lipa yo pinzala. Aliena ngo. Eza niveau na ndete. Et là on va saler le national. Ayo kisoni. Pour ka posta mobile, faut mobile ka maza na mbongo o dégager o dera bio aposa. O dem se fait parce que mona na beti makolo de pa. Azolia lipa nzela na ngoba. Parce que là tu m'as mobile et puis bon. Tika. Parce nabia ka. Plate ya moto ko. Toko takati. Bona de fla. Oui. Ana masoro mo na osala. D'accord. OK. Spirit quelque. Non, ça s'appelle. Voilà pour cela dans mon. Non, là ndite non ya sanda pe na benga ya. Yo kinda ka tibi. OK. Aye kuma biloko nyonso nalambaka oliaka na ote na chambre nanga olala asute nyonso nazaka nango besoin lokola mwasi osalelaka nga so eloko te yana moneke ntina nanga eza na ote semena ke nange epa na biso mpo nazwa kimia mpo bato nyonso naosola na bango bayosinga mama so omoni ça ne va pas ezosimba te bima kende na solo na janvier kadima fwamba ayebisinga bi na biso ezalaka bongo te so mwasi mobali akomo maltraité yo alingi osu te mibimela kende ntango oza mobimba doyana nalobi ke te nga nazozonga na ngai otikala na yo na biyenga na oyo mpe ozolinga mpo nga olingi nango asu te oyebi soki naotala nde tokomi esanga mpasi makasi naokoka te mpo maloba nyonso tolobanaka lelo eza lisusu bongo te bave oyo tosala na miso ya nzambe lelo naomona ngo su te sele oyo nayebaka kala aza so sele ya lelo te papa nalingako na motema na nga mobimba nazalaka na besoin te kefona banda kotatone ezalaka suwe na nga te nalobaki mobali nga na kobala na kovanda na ye ti liwa me namoni kokomoni yokola ngai liwa na nga seke ezalaka na pasi ya nalobi tikala na yo kaka nakenda ngai mpo ozwa kimia osepela kanisa te bolingo na biso papa nini ekoteli biso nayebi ke mwana aza mwana biso
kasi nasenga bolimbisi nasala nyonso boye ana besoin nazaka normal na mwasi na yo me nini ezosala kesimba te okoka kokota ata na chambre na nga te papa nga nakena ngai oloba te te naza koyoka nanu kasi yo osilisa parce que oloba na nga boye bapeso ide te nga mpe tunaki mpe ide mpe Fabrice Mola mpe alobaki yango mpe ke mwasi soki deja akomi na makanisi ya libanda akosepela mpe na yo lisusu te aokena ye basele ngai nakomi na makanisi ya mabe kasi olobaki nga mpe nazoloba te to deja ndenge ozokende wana okobala na yo yo mosu ebimi epa na yo po ezalaki mpe projet nga na kolinga zela ndenge azotuta pondu wana alamba olia avo okende biloko ndeko nazolamba nga nalia po ye alambaka te la reine na yo alambaka te asimbaka eloko te depo aya awasalaka eloko te nga nde raison na nga ezaka nga nabengani yo te ozokende sentiment na yo moko nde yo ozokende problème te nga namaka kende bien mpo nga nabengani yo te mwasi normalement azelaka mobali abengana ye mais yo moko oza na projet na yo déjà omoni babiloko yango bamati mobinzi balobaka yango soki omoni mwasi déjà komomona place azofana eza ngai aza na kope mosusu ana kope donc kende na yo mwasi ezali kaka bayo ngana na problème te nga natikali mpe kaka na ndenge natikali wana so avandi so ye mpe mokolo alinga akende kaka nandimi mpenda joli mwasi ya botikali mwasa Guillaume Butukali makambo yebisa nga yango ayebiso okende je joli mtabiso okende ayebisa nga na tante yo natala soko kondima ondimi yango pe siko mobali mabesele nazokende yana ngana oui yo moko bimisa na monoko ndeko ozokende na yo mpo na moni ozolinga nga su te na mibali mosusu balobaka nini mama kokende te tobongisa yo ozolinganga nga nalingako makasi olinganga makasi soko olinganga makasi mwananga mobimba soko olingi moto il faut le mettre tel qu'il est. La modèle comment faire souffrir là. Pas c'est né. Zonga katasima. La modèle nyo sozo sala ngai. Na lingo kaka na zalaka nga bolingo ezali mais nazo koka suko vanda na mwasi na hote na ndenge bozo se comporter te. Na ko kalanga souté ya na préférer na ke na nge pa la biso. Ni na salité. Ni na zala na bien te. Na finga yo na yebité. Tam so na place moko na tosa hote na maltraiter yo mais na yebaka te. Oyebisanga défaut na ngate. Sikoyo nini nasala te baninga basala kete mwasi na nga kokende te ozata na temps kobondela nga su te papa yozolala bondelo na sasi nini kamosoka kobondela lelo nakobondela pamba olobi ozokena yo nga na bikaka le bayo kena yo muto misana mona yo bazalika molo ala bizela olia na yo avokene kokena nzala te zela omilela. Merci beaucoup. Le mot passing à paille. Au fond, il m'a dit merci. Nzamba pambola. Moi, pambola paye au koto kende. Oui. La bengi yon pamba te papa. Bon, yo ali leki na ngai. Wali leki na ngai. Pe makambo na ali na yango na koiko bomba te po esi eleki. Mono na yo zele mekuna na ndako na ye na yebisi yo moto ekopela kuna oyo ali fere kosa ni sukuna moto ni papa mobali na ye sere masasi na yebisi yo mwana mobali wana ajui mwasi esika tacho mwasi te suka kaka ndenge wana mobali mwasi ayebi te suka kaka bongo ati ye jemi wana wesuka ate na barabara aina ngona ndako bo awa tokolo bangai na yo boyo mosi wana ali na jemi aye pa ya jere ba kufana ndako moko okilongo kwa na kosaba moko yi azui pasel buso bani libanda ola suka na mwasi libanda ay kota so na kata ndako bango bel na jelem obala mpe pona ibaka te so na ibaka jum so na ntela ko beti makofi papa pa mungu ni momona kasi na nyoko mabote ngwana na bengi yo pona ibisote na ini na kosa ya noko moto apesa ye mosala noko moto apesa bango ndako wana bavandaka wana aputa na ngai na noko tosulula po tojwela yesu lisu mpo boye mwana na ngai akoya kokufa
Mais, Yaya, nous avons une mission de service dans le marché. Si on a ça 2 jours dans le cas de je crois bien, mercredi d'accord il y a Kinshasa. Boko misa to wana yako yo yakako jwanga yawa nakende nakuta na ye kwa ona surura na ye mais bokilo wana za pori kamboyo bokilo wana na yebite mwana mobali wana kaka nengolobi soko koyibaki ye mo betelinga ya namna papata mibale azoka tano somite musala na ye wasalaka euti na famille na biso ndako apandaka euti na famille na biso allez ako sente mwasi avia emeka na ndako wana ndako apaka biso biso mwasi wana lo fundo na ndako wana jerema komona na lisusu te ya komi ate yelo kola kolokwa mokolo ndako akonjaka asa abwe ale kabwe ndenge ali wana masasi na jereme bari susambwe moke même ça j'ai les maisons allez ashika ndako na ye same on peut pas mon mandaté. Mais mettons aussi la nuance. T'as dit, elle a bien fait pour 100 francs, on a dit, on va tout choper. Là, on a appelé ça. Coco. Oui, oui. Et les amis ont gardé dans le ling à la café. Ma camone, on se demande à Coco. La bouteille, c'est le mec que j'allais là. Quoi, pourquoi, il y a celui donc c'est à Benganye Nanda. Tu peux imaginer, moi c'est au bala Nambo, on aura eu la nuit sur Bantou. Aux obéis, c'est vraiment une bande. Je trouve ça normal. Ça, les gars, la sonne. Ah, pas ça, mec. Pas ça. Pas ça, mec. Louba, n'a dit qu'à des choses qu'on y aura solo avec. Qu'on y a remis là, même sur le bouling, on le banque à terre. Au Yoki, on baisse. N'a qu'à finir dans la biguine, mais au baby, c'est qu'à vous dire. Yangal, ma cambo, c'est l'Italie, moi, c'est moi, la naïo. La loubi, n'a pas eu. Pourquoi pas ça? Bah, là, son coup, il mime mon peuple, qui. Et ça, il se dit. Bah, les bêtes, ma dit chose. Mais ça sonne, ça sonne, ma cambo. Ça sonne. Sonne, il a pas sonné, naïo. Sonne, il a pas sonné sa famille. La dame, personne, ça, vous y connaissez. Il y a le bilan du sol, il y a pas de ça. Dites qu'il y a un cababi, mais c'est un rock et jazz, c'est pas ça le bien. Ou bien, il n'y a pas de monde, c'est impossible. Oh, il y a un bête, la main du sol, il y a pas de ça. On a un donc allez on commence le chameau mais pas parce que kamati bidabo aussi mais toko toko toni la minute mai wana sili kamati mususu na pas olia kumena na kumena et puis yemo na conscience na yo allez vraiment tu vandi bon ukoko luka musala mususu te et lelo oyo mundele na bino wana soki l'état lobi bon l'état congolais a pris la décision lobi tout katelier 20 ans que l'état congolais a kamati décision à lobi pensa magistrat latin sambala boy ba simi marteau lobi à la gouvernement congolais tati gouvernement congolais 2020 le ministère de l'affaires de l'économie à la ministre de l'économie ministre du travail à partir d'aujourd'hui le premier ministre doit être suspendu. Pour quelle raison? Article 58, barre 321, à l'article 67,4, détournement de l'argent, à la condamnation ici au Congo pour les étrangers, pour travailler avec M. Alain Mabane comme deuxième bureau. Condamnation de 25 ans au bout du parquet général de la République. Et je vous remercie. La séance élevée, M. Alain Mabana doit être libre à la condamnation de M. Leblanc ici au Congo. Et je vous remercie.
Je vous remercie. La séance est levée. Je vous remercie. Voilà ce que vous avez kamati mundeli na bino ba policier bazaka na sima wana toki bazo kata makambo ba kamati ba télémessier ba ti ba kraka boy ake kusala 23 25 ans na prison allez ku vivre ndenge nini kusala kaka na vie oyo luka musala mususu kenda ko luka misala za pa ibe misala za pa si bele ku kusala yo musala ba jike kombo basali misala awa na basala misala bazo salisa awa na commune ya Kalam awa jike kombo ukikuna ukokotisi ba dossier na yo baba Josani Kombo femme entrepreneur akusoyo akuprene yo ukoti na musala yo bandi kusala ipa na ye keuke ne kufani la ngabo isa solution ya vie ya mutu te papa pour nous musala za promote dans la relation ebele mais nous là quand même na boyna trahir mundele le rôle m'a payé avec un mandat d'arrêt provisoire. Nazo zela ba sambisa ye. So ba katelier peine ne ou sur le bawana à côté prison. En ce moment-là, je peux chercher une autre solution. Mais le quoi na ba sambisi na muté na cause là. Le on a reçu un engagement d'entreprise monsieur na qui na signé un contrat. Hier on a ba libéré. Ba avantage nion sur dans un entreprise. Motengane na perdre. On a vendu bon ozela ba sambisa ye ce gars a quitté là c'est bon to répondre ba activité na biso mais ceux ba condamné en ce moment là na ça na ba connaissance belé lolo so na bengi papa Paul Fikipo na moi c'est maman Nathalie Fikipo ba oza on peut se rendre en agence FBT voilà ba peut se rendre ça là kende fouiller béché ne laisser les places où la main n'est pas et repasse so na bengi Claude Lukolongo motema maman Beloti Kinumu ba oza on peut se rendre ça ni sabatu bazali beli ba kusunga yo ale oyo ve vandeli gabo yisa kitoko te koko tuka di vilako so na bengi lelo oza otika ngai tonga sio comme kulemba yo oza otika ngai comme kulemba yo otika ngata mketo parce que ton est matissio galant qui peka yo mon ngati donc ngana bandi ko penga yo téléphone zo yambati parce que ebe ko zakina sal traîner oyo kama ngana yo mama mobalo mwana za bongo yo mobala baby sina kakake mbanga na za bongo qui peka Olex bongo na ngadozo eta mobala na lingai na mawa na lingai na pasi pisia na nga ana beta erfasa kenda zonga abidozo s'il te plaît zulanga mutu wana chwezati zana iposi balingate lelo ne yo okomosanga boye aza mwasi lokola yo aza nini kenda ndako na oya nini kende na ndako na oya kibe na ofingo makambo komana mira na ton sanga na mwana musansa la balianga defa te na mwana musansa la balianga defa te sona tikili bino mitumba yo kunda naye akobeka yo sino oloba te na azoba te non sulia do tinga na telemenga na azoba te na webiso Pela bangelo kote. Ngala mwa mungala na mutala bangelo kote. Omoni na bisi omoti na tele na mone lo kote pe na banga te. Omoni na bado bala ta kuta bata kuta cheval. Na te bi cheval te bala. Non ba omoni okete. C'est là là. Yo ko. Ozala nga okete. Ngala mwa ngala mja okete. Tadozo. Na robia. Oi, tá da parte. Tika na. Tala, tala. Hey, ngala yo. tala. Ozo pega re. Tala.